Bonsoir à tous. Balandina biso ya Yesunde Makambo TV. Bana restauration nyonso na pesi bino mbote bisika bozo kolanda biso. En tout cas, excuse ya mingi po na retard. Zaki na mwa problème ya technique. Yango nde esali biso ke tokoma na tango oyo. Na pesi bino mbote bisika bozali nzambe apambola bino baebaso bazali liboso na betanda na bango bazali kotlanda o ezali losambo ya pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, na lobaka tango nyonso nzambe balukaka ye, nzambe balukaka ye na losambo ezala batan o tuzo perdre tuzo ko spend na ngwa hier na baka mususu mais nzambe to pesi ka 1 heure du temps chaque mercredi na butu toza na présence na ye to luka ye to solo na nzambe to zongisa matonde pai na ye pe to solo na ye to etalisa ye ba posa na biso bien-aimé dans le Seigneur. Nde moma yango yo bisika ozali ko bungisa makanisi na yo te avant tout ya ko kota na prière na biso to kolinga to meka ko fungola prière na biso pour lelo na losambo et puis exhortation ya muke nde to ko vague na kati na prière. Papa, topesi yo merci pour tes amalamu, to commission nzambe na nguya pour la tango kitoko pesi biso lisusu Seigneur mon Dieu mon roi ya kokutanisa biso elongo na libota mobimba Seigneur mon Dieu mon roi ya restauration pe ya bana nzambe nyonso bazali kolanda biso bipai nyonso na tous les 5 continents. Père na tiki tango na boko na yo tika ete moment exhortation oyo nzambe elobela biso à travers mon sali Seigneur mon Dieu mon roi au telemisi na pokwa lelo na bebisi nyonso ya bokeseni nyonso ya monde kabaleshi nyonso ya monde pandemeni nyonso dali ko confesser monene na ote nzambe na bengani musika na kombo na Yesu Kristo na proclamer Seigneur na yo kat na biso na kombo na Yesu yozali nzambe pe mobikisi na biso tika ete ntango oyo eza na maboko na yo yo oza na biso ti kinosuka na kombo na Yesu yozali mokozi po mobikisi na biso nde tobonde boye tolobi amen. Bonsoir encore, bien-aimés dans le Seigneur. To les kapena lombango parce que tango na biso to bandi un peu en retard, mais to ko tambola kaka sima ya ba ya deni ya montre na biso. Na lingaki to partager un peu sur un thème qui est vraiment très important. Fais appel à Dieu. Kosala appel epai ya nzambe parce que nzambe alingaka ete biso to sala appel epai na ye na ba circonstance na biso na makambo na biso nyonso to salaka appel na biso epai na nzambe to lukaka moto na mokili te to lukaka basoloka te to lukaka banganga te me to kendaka epai ya yemei mokeli oyo akela likolo na mabele oyo akela nyonso yende azali nzambe yende senge na biso toyebana ko sala appel na biso epai na ye bien-aimé dans le Seigneur. Na ngo tokenda kotanga pena lombango na mokana na Jérémie eza chapitre toyebi mingi 33:3. Mutu nyonso ayebi verset oyo ekoma lokola slogan na minoka bandimi. Babakati, invoque-moi, je te répondrai. Awa biso tolobi boye, fais appel à moi et je te répondrai, je te révélerai des réalités importantes et inaccessibles, des réalités que tu ne connais pas. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba lobi te to sala appel epai na ye. Je te répondrai. Abia ko répondre biso so to sala tango to sala appel epai na nzambe seke na yo oza na kondima bien-aimé dans le Seigneur. Parce que alobi te to sala appel epai na ye ye a ko répondre biso. Alobi te je te révélerai des réalités importantes et inaccessibles. Bien-aimé dans le Seigneur. Alors bien qu'on révèle biso ba réalité moko oyo biso to yebite. Ba biloko oyo biso to yebite soki to ko lukaye, soki to ko sala appel epai na ye, soki to ko kangama na ye, soki to ko belela ye, bien-aimé dans le Seigneur.
Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe azon Nzambe. Nzambe alingaka to sala appel epa na ye. Nzambe alingaka to belela ye bien-aimé. Yo belela kanani. Peut-être yo belela ka Nzambe, te yo belela ka Nzambe mususu. Mais Nzambe oya keli ya pesio pema na bomoy. Azana posa o sala appel epa na ye. O belela ye, o benga ye, o luka ye. Alobete akoyanola biso pe akotalisa biso ba réalité inaccessible. Bien-aimé dans le Seigneur. Donc, à côté de ça, la réalité, oh, biso to yebite. Des réalités que tu ne connais pas. Bien-aimé dans le Seigneur. Tango to lukaka Nzambe, Nzambe a révélé kabiso makamo. Parce que tango zo bele la Nzambe, gloire na Nzambe zo kita kat na yo. Nzambe akofongola o miso, akofongola o matoyi, akotia yo ozala connecté na ye pour te o comprendre ba makambo oyo ye bakite. Parce que Nzambe afongola kabiso. Nzambe atalisa kabiso mabomba mi o biso toyebite pour te comprendre toyeba monene na ye, toyeba grandeur na ye. Bien-aimé dans le Seigneur. Yo, na yebite soki obo oluka kanani. Obelela ke pai na nani. Moko biso ba chrétien to koma na bolembu. Tango ya koluka Nzambe to luka Nzambe kana ba pasi. Ok, Nzambe alingi to luka e tango nyonso na circonstance nyonso. Na circonstance mawa to lukie ya pas to lukie ya souffrance to lukie na souffrance na circonstance ya isengo to lukie. Alinga kabiso to zala na ye kole to zala na ye tango nyonso. C'est pour cela que ça va prier sans cesse. Parce que la prière dans le bakatango nyonso ezali dialogue na biso na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Yo makanisino ezalaka wapi? Yo luka kanani? Luka Yesu oyo. Yesu oyo alobi aza prêt ya koyanola yo. Aza prêt ya kopesa solution na problème na yo. Aza prêt ya kopesa solution na ba difficulté ozo ko passer. Aza prêt ya kolongola miom na libumu. Aza prêt ya ko transformer bomo inayo. Et le Seigneur le bec fait appel à lui. Senge pai na Nzambe. Senge pai na Nzambe nde komolingami. Bele la Nzambe. Nzambe akoyoka yo. Nzambe wana akosala. Alobete akotalisa biso ba réalité est inaccessible. Ba réalité o biso to yebite. Tango to senga ye akosyano la biso. Alors, bien, mon canal Psaume, chapitre 18, verset 7. Dans ma détresse, je fais appel à l'Éternel. J'écris à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Mon cri est parvenu à ses oreilles. Alléluia. Awa David azalaki na vision ya mosika a comprendre qui secret ya Nzambe. Donc ezo senga ke biso ba na Nzambe to comprendre secret ya Nzambe. Nzambe alingaka nini? Nzambe alingaka ke to sala appel epai na ye. Secours na biso utaka epai na utaka ke epai na Nzambe, epai na moto na mokilité bien-aimé. Ici David a dit dans ma détresse, je fais appel à l'Éternel. J'écris à mon Dieu de son palais, il a entendu ma voix, mon cri est parvenu à ses oreilles. Oh, alabete ba cri koganga na ye est parvenu na matoyi ya Nzambe parce que Nzambe ayoki ezana mutu moko na se azo sala appel epai na ngai ngai bakete soki moto ko sala appel epai na nga na koyoka ye pe na koyanola. David a compris qui est le oyo. Alobete non. Naza na place musu te ona ko sengo secours. Naza na place musu te ona ko belela. Soke za Yahweh te. Soke za le Dieu, le créateur de toutes choses te. Soke za Nzambe te Jehovah Jireh. Soke za Jehovah Rapha te. Soke za Jehovah Sabaoth te. Nani mosusu ngai na ko belela na tango oyo. Azalite. Esenge nangana sala appel epai na ye. Bien-aimé dans le Seigneur. N'a pas de difficulté aux alliés au passé. N'a pas de problème.
na yo esenge na yo osala appel epai na Nzambe. Kokene epai na banganga kisi te, kokene epai na ba magicien te, kokene epai na basoloka te, epai na Nzambe. Nzambe aza prêt ya koyoka yo, aza prêt ya koyanola na mituna na yo, mais problème na ye ezali nini? Alingi yo osala appel epai na ye, alingi yo belela ye, alingi yo fongola motema na yo, otalisa ye baposa na yo, bapasi na yo, alingi te ke yo otalisa bapasi na epai na batu na mokili, mais talisa bapasi na yo epai na Nzambe, talisa bisengo na yo epai na Nzambe, talisa nyonso epai na Nzambe. Nzambe akoyoka yo, Nzambe akoyanola. Proverbe 16, verset 20. C'est lui qui se montre attentif à ce qui est dit, trouve le bonheur, et celui qui se confie en l'Éternel est heureux. Alléluia. Oh bien-aimé. C'est lui qui se montre attentif à ce qui est dit. Abi moto oyo attentif na oyo elobami. Namakomi, trouve le bonheur. Bien-aimé dans le Seigneur. Tango yo yoki liloba oyo, za attentif o yoki yango, pe o tiango en pratique na misala, oko trouver bonheur, oko trouver bolamu, oko mona bolamu na Nzambe, oko mona bolamu na Nzambe. Nzambe wana ako manifester gloire na ye kat na yo, ako monisa ko talisa ke azali Nzambe, parce que Nzambe alinga kabasala appel epai na ye. C'est pour ça le bin Jérémie 33, invoque-moi, je te répondrai. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe ne mutalobi. Alobi yemoko alobi ete. Invoque-moi, fais appel à moi et je te répondrai, je te révélerai des réalités importantes et inaccessibles. Des réalités que tu ne connais pas. Et ça m'a réalité belle obiso to yebite. Mais nzana lo sambo nzamba ko fungola biso miso, nzamba ko fungola biso cerveau, nzamba ko fungola biso intelligence pe sagesse, ya ko comprendre, pe ya ko mona makambo bien-aimé. Bien-aimé, yo talisaka ma problème n'est pas inanani. Tango mosusu za moitié ye pa na Nzambe, obondele longola ba me ozana ba duto keli solobete, ave simite na kele ko luka, moto mosuko boye, amonaka, moto moko boye, asalisa ko ke kuda sengyo 1000 euros, o albimiso demo ya mobali, na demo ya mwasi. Kuno zambango, me pa na Nzambe, ezaka ya ofele. Alobi kaka sala appel epai na ye. Sala appel epai na ye. Nzambe wana ako décevoir yote. Nzambe wana ako talisa monene na ye. Et quel que soit grandeur ya problème ango, ya situation ango, difficulté ango, Nzambe wana ako monisa grandeur na ye. Azaka likolo ba problème nyonso. Azaka likolo makambo nyonso. Likambo moko teleke la Nzambe wana. Yende zana pouvoir likolo na nyonso. Yende senge na biso to luka, yende senge na biso to bondela, yende senge na biso to gumba mabolo na biso tango nyonso, to belela kaye bana na Nzambe, bana restauration, yo belela kanani bisiko zolanda ngai bien-aimé dans le Seigneur. Peut-être ça rappelle na badout moko, o lobete Nzambe lobi to belela e, mais moko o komaka na badout. Oh mon esprit mo retinyo ke luka ba charlatan pembeni pour être ozo solution problème na yo. Oh obosa nete charlatan wana azo sala photocopie original ezane Nzambe. Oh ya kelio yende mutazana nyonso zana capacité nyonso azo senga na yo kaka obelela ye osala appel epai na ye avec foi avec sincérité. Nzambe wana akomonisa monene na ye. Nzambe wana akosala ya minene kati na bomoi na yo. Pe okozala jamais déçu. Pe okokumisa Nzambe wana. Bolamu na Nzambe wana ekozala partage na yo. Bien-aimé, yango nde alingaki na exhorter na poko na lelo bien-aimé.
osalaka appel na yo epai na nzambe, kosalaka appel na yo epai na moto na mokili te, kosalaka appel na yo epai na moto nyonso te, mais epai na nzambe. Nzambe oyo akelaki yo aza capable ya kosala yo opération sa cicatrice, aza capable ya kosekwisa bomoi na yo, aza capable ya kopambola vie na yo, aza capable ya kochanger situation ozomene na moment oyo tozali, akomisi yango situation moko heureuse. Bien-aimé, okomi ozaki moto na pasi, okomi moto na esengo. Il est capable. Kaka yonde ozwa décision ya kokabola bokonzi na nzambe na batu mosusu te, ya kotikala kaka liboso na nzambe, ya kotala kaka ye. Problème na nyonso talisa kaka Yesu wana. Nzambe wana kosala. David awa alobaki atalaki na gauche na droite te. Ali Israël ezalaki na banzambe bananayi kobondela. Mais David azalaki toujours fidèle na nzambe oyo akela ye. Nzambe oyo apesaki ye pema. Oyo azalaki kopemela. Alobi ete non. Dans ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Mon cri est parvenu à ses oreilles. Bien-aimé dans le Seigneur. Mbala moko David a comprenaki que makelele na ye ekomaki epai na tata. Parce qu'il avait la foi. Azaki na confiance en Dieu. Azaki na confiance na nzambe wana. Yo pe na poko na lelo. Nazali ko invité oza na confiance ya nzambe oyo zo luka. Nzambe ba luka kaye bien-aimé. Nzambe ba luka kaye. Tango ozali ko luka nzambe. Zala na confiance na nzambe wana bien-aimé. Pe zala na kondima. Nzambe wana akotalisa grandeur na ye epai na yo pe kozala jamais desi mokili koganga pona tina na makambo oyo nzambe akosala kati na bomoi na yo pe mokili ekoloba. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde ezalaki exhortation na biso na yebisi na bengi yo na ngai to vage na kati na prière na kati na mabondeli to sala appel epai na nzambe. Na yango bisika ozali kolanda biso pusa makanisi na yo siko liboso na nzambe. Komona siko ngai te ko apparaître na TV, bana komona présence na nzambe. Kat na bomo kat na TV, mona présence na nzambe bien-aimé, bana komona présence na Yesu liboso na yo. Bana komona présence na nzambe parce que nzambe wana aza presiko alingi ayoka, we ko ute pai na bana yi. Place yo zali ko bumsa makanisi na yote ndeko molingami. Parce que nzambe wana za malam. Tolandi exhortation malam. Moko na moko a se confier siko epai na nzambe a pusi makanisi na liboso na Yesu Kristo. Banda siko na ko medite yo moko. Banda siko na ko kota siko, banda siko na ko kota siko, banda ko mona siko lola ekomi pembeni na yo. Bana komona lola ekomi pembeni na yo bien-aimé. Bien-aimé, bana komona lola ekomi pembeni na yo bien-aimé. Bana komona trona nzambe kiti azali boso na yo sikoyo. Parce que azana posa ayoka yo, azana posa yo loba, azana posa yo sala appel epai na ye. Malgré les problèmes na yo, malgré les difficultés ozali ko passer, nzambe azana posa à mettre fin na ba problème na yo, azana posa à mettre fin na ba difficulté na yo, azana posa à mettre fin na stérilité na yo, azana posa à mettre fin na ba démon nyonso ya ba mari de nuit ya ba femme de nuit o bazali ko na biso, azali na posa à mettre point na situation nyonso o ezali ya mabeka to mo na bana ye. Mais a osenga na biso kaka tosala appel epai na ye. Alléluia. Po ete nzambe wana azwa lokumu. Azwa lokumu bien-aimé bana kobondela. Bisika ozali ke na kobondela nzambe bien-aimé ke na kobondela. Bana kobondela nzambe. Bele la présence na nzambe kata bomoi na yo bisika ozali. Loba ete papa ngai na ye na bele libojasi na yo liboso na bomoi na nga. Nazali na posa ya kosolola na yo papa na poko alelo.
parce que lelo ezalaka rendez-vous na biso oyo tokutanaka na yo tosololaka na yo totalisaka baposa na biso bisengo na biso na mapasi na biso na yango nazali kobelela yo ozala attentif na matoyi na maloba na ngai ozala pembeni na ngai po ete tosolola malamu lolenge lobi ete invoque-moi je te répondrai Père éternel Père de gloire papa na pumbi mabolongo na ngai mpo nasala appel epai na yo oh yesu haleluya haleluya papa taye lisusu liboso na yo mokonzi na bakonzi mosungi akokamwa yawe na nguya topusani liboso na yo kobelela bojeshi na yo kati na biso Seigneur mon Dieu mon roi papa alobi ete place mibale misalu basangani na kombo na yesu masi oza kati na bango papa tozali elongo na bandeko Seigneur mon Dieu mon roi bisika nyonso bazali Seigneur oh bazali kolanda biso Seigneur mon Dieu mon roi toza ensemble na tous les 5 continents Seigneur mon Dieu mon roi place bana restauration bazali place bana soutenir pour bazali biso 35 bazali Seigneur mon Dieu mon roi et la gloire bazali bana nyonso ya Nzambe bazali kolanda biso na mboka na France na mboka na Canada na mboka na Amérique na mboka na Afrique na Congo na Afrique du Sud na Australie na Asie na Malaisie Seigneur mon Dieu mon roi papa tika ete Seigneur mon Dieu mon roi bojeshi na ezala kati na bango papa manifester présence na yo kati na bango yawe na nguya na bikamwa bazana posa ya koloba epai na yo mokonzi papa tika ete Seigneur mon Dieu mon roi yo monisa grandeur na yo omonisa loboko na yo kati na bango Seigneur mon Dieu mon roi nabeleli yo mokonzi na bakonzi mosungi akokamwa haleluya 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 bien-aimé dans le Seigneur bisika ozali kobungisa makanisi na yo te bana kokota la présence na Nzambe parce que le Dieu là est là déjà Nzambe aza déjà wana Nzambe balukaka yende komolingami kobungisa makanisi na yo te bana la kopesa Nzambe merci na oyo zasalaki kati na bomoi na yo na journée lelo na mokila semaine o mobimba otambolaki Nzambe wana aprotegeaki yo Nzambe wana apambolaki yo Nzambe wana alongolaki yo maladie abikisaki biso kati na mikono asalaki makambo minene na bomoi na biso moko na moko azali kolanda biso ayebi nini oyo Nzambe asalaki kati na bomoi na ye na yango tokela kotombola mingongo na biso wana kopesa merci po ete aza malamu kumisa Nzambe wana netola ye ye azali malamu aza Nzambe na bolingo Nzambe oyo ayokaka Nzambe oyo ayanolaka pesa ye merci parce que abikisi biso tozalaki na bambeto hôpital Nzambe wana ayaki mpe avisitaki biso apesi biso guérison tozalaki na baproblème badifficulté ya makasi Nzambe wana ayaki mpe apesaki biso solution tozalaki bato mabiso ekufaki tobandaki komona te Nzambe wana ayaki akomisa alongoli biso ki aveuglement apesi biso miso ya komona na yango tokei na kokumisa ye tokei na kosanzola ye haleluya bondela bisika ozali kena kobondela Nzambe kena kobondela Nzambe kena kobondela Nzambe papa yo ozali na kobongi na nkebo ebongi na lokumu yawe papa na ye lisusu liboso na yo kopesa yo merci Seigneur mon Dieu mon roi na nyonso oyo osali kati na bomoi na biso Nzambe yo batelaki Seigneur mon Dieu mon roi bana nyonso ya restauration papa yo tiaki kimia kati na bana restauration Seigneur oyo bazalaki na baproblème badifficulté Nzambe yo ozali kokota makambo mpe ozali kopesa solution bamalade ezali kolongwa yawe na yango tozali reconnaissant Seigneur mon Dieu mon roi ya kopusa liboso na yo koloba merci Père éternel Père de gloire na nyonso oyo osalaki haleluya nakabi bana nyonso la foi na maboko na yo bana mboka na kondima na maboko na yo bana mboka puissance 35 na maboko na yo oh Père éternel Père de gloire bisika bazali na États-Unis na Afrique du Sud Afrique na Congo na Australie na Asie Seigneur mon Dieu mon roi papa bazali kolanda Seigneur mon Dieu mon roi papa tika ete Seigneur mon Dieu mon roi yo mona bango bayela kopesa merci na bolamu ozali kosala bango Seigneur mon Dieu mon roi na bayela kopesa merci na makambo minene ozali kosala kati na bomoi na bango basusu bazalaki na bopito yawe oh Père kaka jour moko asali opération Seigneur mon Dieu mon roi jour moko badifficulté ekotika na jour moko yo longoli opesi solution papa na yango na kumisio na yango bazali kozongisa matondo epai na yo kumbama na yo mokonzi na bakonzi kumbama na yo le roi des rois Emmanuel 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 yo bongi na nkembo yo bongi na lokumu yo bongi na masanjole
bisika ozali kobungisa makanisi na yo te ndeko molingami, kobungisa makanisi na yo te ndeko molingami. Bana kokumisa nzambe wana bisika ozali adorant l'Éternel. Kumisa ye parce que abongi na nkembo, ya bongi na masanjole. Nzambe alingaka bakumisa ye, alingaka basanjola ye ke na kobondela adorant l'Éternel. Na bakombo kitoko oyo ebeli ye Seigneur. Na bakombo oyo ebiaki ya nzambe bana kobenga na bakombo wana. Sanjola ye na bolamu na ye. Kumisa ye na ndenge ya kela mokili oyo apesa yango forme. Kumisa ye na paysage kitoko asala kati na sena moi oyo. Oyo moto akoki kosala te. Na yango tokenda kotoma na mingongo na biso. Tokenda koadore Emmanuel est roi, Emmanuel est roi. Alléluia. Yende moninga malamu. Na tango ya pasi atika na biso te. Na tango ya bisengo azalaka na biso toujours. Na yango tokenda konetola ye bien-aimé. Kena kokumisa ye, kena kosanjola ye, po etabongi na nkembo bien-aimé. Kena kokumisa ye, kena kosanjola ye, po etabongi na masanjole. Moko te azali lokola ye ndeko molingame. Moko te akokani na ye. Moko te, moko te, moko te. Moko te azali lokola nzambe wana. Bien-aimé, tala lolenge nzambe wana azali kobatela yo. Tala lolenge nzambe wana azali kosala minene kati na bomoi na yo. Pona nini okumisa ye te. Pona nini adore ye te. Pona nini osanjola ye te ndeko molingami. Alléluia, alléluia. Adorons le Seigneur, bien-aimés dans le Seigneur. Kenena kwa adore, kenena kwa adore, kenena kwa adore nzambe wana bongina nkembo. Ya bongina lokumu, ya bongina masanjoli. Adorons le Seigneur, bien-aimés. Kumisa nzambe. Kumisa ye. Kumisa ye. Kumisa ye. Ah, ngana lingina nga Yesu wana na poni ye. Kumisa ye parce que za malamu. Netola ye po eta bongi na nkembo, ya bongi na lokumu, ya bongi na masanjole. Sanjola nzambe wana. Hallelujah. Papa na songisi matonde pai na yo mokonzi na bakonzi po etoza malamu mingi Seigneur mon Dieu mon roi. Papa soki tokonetola kombo na yo te Yesu Kristo tokonetola kombo ya nani mokonzi. Soki tokokumisa yo te Yawe tokokumisa nani mokonzi na bakonzi. Yo bongi na nkembo, yo bongi na masanjole. Yo bongi na nkembo Seigneur mon Dieu mon roi. Na yango to pusani liboso na yo mokonzi pona kokumisa kombo na yo. Pona kosanjola yo. Pona konetola kombo na yo mokonzi Yawe. Sanjola mana yo mokonzi na bakonzi nzambe na bikamwa. Sanjola mana yo nzambe na nguya. Kumisa mana yo le prince de la paix. Netola mana yo nzambe na bikamwa. Hallelujah. Bien-aimé na tango oyo. Tokena kobelela nguya molio monsantu ndeko molinga mibisika ozali. Belela nguya molio monsantu. Le Saint-Esprit de l'Éternel etonisa yo ne pakola minasika. Molio monsantu etonisa yo. Ebulisa yo ne pakola minanguya. Belela molio monsantu molimo na bwanya. Belela molio monsantu molimo d'intelligence. Belela le Saint-Esprit de l'Éternel. Et tombola yo, et boulisa yo na mafuta, ne pakola minasika, l'onction fraîche, belela. Père éternel, Père de gloire, Papa tobele linguya na yo, Nzambe Seigneur mon Dieu mon roi. Papa tika ete mafuta na yo, likona momo ina biso, Père éternel, Père de gloire. Pakola biso lisusu mafuta yawe na nguya. Papa toye pai na yo. Po pakola biso mafuta lolenge pakola ki Aaron. Bisika nous sommes en koleka Yawe, abana kotika bilembo. Oh Yesu, totika bilembo Seigneur mon Dieu mon roi. Mafuta na yo eza likolo bomo ina biso. Tondisa biso katna bibunde na molimo Yawe. Hallelujah. Hallelujah. Emmanuel est roi. Kobungisa makanisi na yo te bien-aimé ndeko molingami. Na tango oyo sikoyo tokomi na tango oyo. Tokena koza autorité likona nguya nyonso ya bokesene. Likona nguya nyonso ya monde panemenium. Likona nguya nyonso ya monde kabaleshe. Kwete bakoza siko pesa melabisha kotambwa likona nkota pe likona nyoka. Likona nguya nyonso ya bokesene loko mokote ko nuire biso. Na ngo bien-aimé dans le Seigneur. Obana kokena ko sala. L'auto-délivrance à Bomoïnayo. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Peut-être la salle va quitter pour la tina Bomoïnayo éviter.
banana ko déclarer makita nyonso basali pona bomo ina yo na libota na yo na quartier place yo pandi makita na bango échoué na kombo na Yesu Masia baplan na bango nyonso bazali kosala mpona tina bomo ina yo mpona tina élévation na yo baplan na bango échoué na kombo na Yesu Masia bebisa misala na bango bebisa bahotel na bango bebisa longola ba masque de vierge nyonso batia na bilongi longola yango na kombo na Yesu Masia soki olotaka bandoto ya mabe na butu banda na kokata yango balie wana nyonso ya bamari de nuit ya bafemme de nuit bebisa na kombo na Yesu tobondeli kende na kobondela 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 bien-aimé banda na kosala prière ya autodélivrance ya bomoi na yo bien-aimé banana kokata misala nyonso ya molili peut-être olalaka olotaka bandoto ya mabe peut-être olotaka bandoto ozobunda ozolia ozosala soki nini banana kobebisa baesprit wana nyonso ya kolia na butu na se na ndoto ya kobunda na kati na butu na ndoto kata balia wana nyonso na kombo na Yesu Kristo banana kobebisa ndeko molingami kende na kobebisa bebisa perata la par de kwana na kobebisa nyonso zali ya basonge nyonso ya mabe ya bamari de nuit na miso ya bana yo na kati na bamo ya bana yo Seigneur mon Dieu mon roi bafemme de nuit bandoto nyonso ya bitumba bandoto nyonso bazali kotala place mo bake feti bazali kolia oh kati na bana na yo Nzambe na bebisi bandoto wana nyonso na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia nakenda ko renverser ba hôtel nyonso Seigneur mon Dieu mon roi bapozaki baplantaki mpona tina peuple na yo Seigneur mon Dieu mon roi na bebisi Seigneur mon Dieu mon roi bani na bango nyonso na kombo na Yesu au nom de Jésus bahotel na bango nyonso na renverser yango na kombo na Yesu Masia baplan na bango nyonso bazalaki na yango likolo ya bana na yo oh Père éternel Père de gloire nakei na kobebisa na kombo na Yesu babandaki kokanisa komedite mabe likolo na peuple na yo bakei na kokanga mabota ya bana na yo bazali na kokanga babozi ya bana na yo Nzambe baparole na bango nyonso prononce ya négativité na détruit na kombo na Yesu Kristo na rendre yango impuissant dans le nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. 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 Na détruit puissance nyonso ya iniquité. Puissance nyonso. O ezali kotia incrédulité na kati na peuple na yo. Na kati na bana na yo. Na bebisi yango na kombo na Yesu Masia. Papa nguya nyonso Seigneur mon Dieu mon roi. Ya maladie. Ya kufa o ezali kolinga kodomine likolo na bana na yo Nzambe nakei na kodétruire na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah hallelujah yoza Nzambe yoza Nzambe yoza Nzambe yoza Nzambe yoza Nzambe olobete na kombo na Yesu Kristo tokobenga na milimo mabe pe milimo mabe kotosa pe kokende na kombo na Yesu Kristo tobenga ni milimo nyonso ya mbindo tobenga ni milimo nyonso Seigneur mon Dieu mon roi ya sorcellerie inconsciente na kati na bongo ya bana na yo Nzambe todétruire yango na kombo na Yesu Masia tokei na kokata balie nyonso ya coutume balie nyonso Seigneur mon Dieu mon roi ezali ko confesser mon nom na yo te Nzambe na bomo ila bana yo Seigneur mon Dieu mon roi na détruire yango na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus. Alléluia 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 alléluia. Papa tokolanda kaka yo Seigneur mon Dieu mon roi yo nde mosungi malamu
tokenda kobebisa misala nyonso ya molele, misala nyonso ezali na nguya na nzambe te, Seigneur mon Dieu mon roi. Misala nyonso ya montobale chic, misala nyonso ya bandoki ya libota, balie nyonso ya coutume, Seigneur mon Dieu mon roi. Barelation nyonso nocturne satanique, Père éternel, Père de gloire, to brise yango na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être place yozali, au moins peut-être là on a quatre na mboka na mikila poto, ou soit na Congo zali, ou soit na Afrique du Sud, ou soit partout yozali, noko na bino abimela koka na mandoto, et kena ko kata balie wana nyonso, pamela yango, bebisa yango na kombo na Yesu Masia. Peut-être mona ka tantini no moko boye, papa na yo, mama na yo, alanda yo na butu e nyonso. Kata balie wana na kombo na eske na cause autorité. Banako bebisa, banako bebisa, banako bebisa, banako renverser toute puissance. Renverser. Nyonso ezali nzambe te, kena ko renverser na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Papa bandoto nyonso, Seigneur mon Dieu mon roi. Oyo, ba papa quartier. Bakoma kobimela biso na bandoto, ba mama quartier, mabota na biso. Oh, bantourage na biso. Papa na détruire bandoto wana nyonso na kombo na Yesu. Plus jamais na mutu nanga, plus jamais na loto bandoto boy. Plus jamais bandoto boy ya lisusu likolo na bana na yo, Seigneur mon Dieu mon roi. Oh, Père éternel, Père de gloire. Na cancele yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na cancele nyonso na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Alléluia. Zamba zamalam. Azamalam. Bien-aimé dans le Seigneur, banakobe la moto lanzambe le feu dévora. Kela kobe la moto lanzambe moto pela. Pelisa moto. Naba moina yo pelisa moto bisika ozali pelisa moto. Moto epela, moto epela, moto epela, pelisa moto bien-aimé. Le feu dévora. Papa tokela kobe sa moto na yo moto lanzambe moto lanzambe moto lanzambe moto lanzambe. Le feu. Moto ezikisa nyonso bokesene. Moto ezikisa nyonso ya bandoki libota na ngai. Moto ezikisa nyonso ndoka famille na ngai. Ya famille ya bana yo, Seigneur mon Dieu mon roi. Bandoki nyonso balandaka bana ya restauration ya webisika nyonso bazale. Moto, le feu, fire. Moto na nzambe. Moto. N'appelle ici moto. Na bana nécessité de la France, bazala kata mboka la France, bazala mboka Congo, bazala mboka partout, Seigneur mon Dieu mon roi. Na bana nécessité restauration, Seigneur bisika so bazali. Moto pela. Moto lanzambe. Le feu dévora. Moto lanzambe. Moto na yo Yesu. Moto lanzambe. Moto na yo, Seigneur mon Dieu mon roi. Na kena kobela moto lanzambe. Le feu. Moto pela. Moto zikisa nyonso bokeseni. Moto zikisa bango. Bakoya na nzela moko. Bako panzala banzela sambo. Moto na yo, Seigneur mon Dieu mon roi. Bisika nyonso peuple na bazali bana na restauration bana nyonso bokini mobimba. O bana liko lukelongi na yo nzambe na ntango o bazali kolanda biso. Moto pela likolo boboina bango. Sala bango ba flamme de feu. Moto pela. O nyonso ko simba bango nzambe ba ezika la kombo na Yesu Kristo. Moto na yo. Moto na nzambe. Oh Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur, kobungisa makati sote bisika ozali. Banako tatola elonga, banako tatola victoire la moina yo, victoire, tatola victoire na nyonso. Tatola elonga na kombo na Yesu Kristo. Père éternel, Seigneur mon Dieu mon roi. Tatola victoire na moina biso, tatola victoire na nyonso, tatola victoire na misala na biso, tatola victoire na affaire na biso. Na nyonso na liko sala misala, Seigneur mon Dieu mon roi. Elonga na santé na biso, elonga na activité na biso. Elonga na ba na biso ya kelasi. Elonga, Seigneur mon Dieu mon roi. Na ba famille na biso. Totatole elonga, Seigneur mon Dieu mon roi. Zwana yo lokumu nzambe na nguya. Yoza malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, tokena kokumisa nzambe.
tokenda kopesa nzambe merci parce que abandaki na biso mpe asuki na biso tokumisi ye parce que aza malamu tonetoli ye parce que aza nzambe ye ayoki biso na moma na biso tozalaki na yango ya intercession ayoki baposa na biso asali ya minene akaboli biso na molili atie pole kati na biso lumière kati na biso alongisi biso kati na bituma ya molili tolobi ete merci na nyonso asali tobondeli. Papa, topesi merci, po to bandaki na biso, po suki na biso, topesi merci, po to sali ya minene pe bikamo kati na bomoi na biso, oyoki losambo na biso na tango ya muke tozalaki nango to partager Seigneur mon Dieu mon roi elongo na libota, papa yo yoki moko na moko. Na yebete Seigneur mon Dieu mon roi, Père éternel, Père de gloire, yo sali ya minene, bato bako tato la monnaie na yo. Olobete prière ya moto na kondima, e bikisaka ba maladi. Papa, merci parce que bikisi ba maladie, merci parce que pesi mabala, merci parce que bongisi mabala nyonso ekufaki, merci parce que silisi nyonso zalia ba femme seule Seigneur mon Dieu mon roi, opesi bango misungi, pour être kimia ezala kata bango. Merci Père éternel Père de gloire, parce que Seigneur mon Dieu mon roi, okoti makambo na biso, pe yo moko zi yango en charge Seigneur mon Dieu mon roi. Papa ngona tondi yo na sanzoli yo, na tiki boma na biso bo pemi na maboko na yo. Papa tika ete nzambe yo visiter moko na moko Seigneur mon Dieu mon roi bisika zali kolanda Seigneur mon Dieu mon roi. Papa moto nyonso zaki maladi nzambe na déclarer guérison na kombo na Yesu Masia. Moto nyonso zaki na problème ya mosala bisika nyonso zali na tous les 5 continents. Papa pesa mosala na kombo na Yesu Kristo. Moto nyonso zali koluka libala nzambe. Pambola ina libala nzambe na kombo na Yesu Masia. Moto nyonso Seigneur mon Dieu mon roi Père éternel Père de gloire. O azalaki na problème moko songolo problème spirituel Yahweh. Kangola Seigneur mon Dieu mon roi. Yaba mari de nuit elongwa Seigneur mon Dieu mon roi. Yaba masque de vieillesse nzambe na longoli na kombo na Yesu Kristo. Oh Yesu. Merci parce qu'au Congolais, merci parce qu'au Longolais, au Congolais, on va marier de nous, la femme de nuit, au Longolais, va masque de vieilles, Seigneur mon Dieu, mon roi, au Longolais, sorcellerie, inconscient, peu consciente, Seigneur mon Dieu, mon roi, na momo yaba, Seigneur mon Dieu, mon roi, na déclaré, Seigneur mon Dieu, mon roi, liberté, Seigneur mon Dieu, mon roi, na momo yinabango, oh Père éternel, Père de gloire, au rendre bango libre, na kombo na Yesu Christo, na kombo na Yesu Christo, zwana yolo kumunzambe na bikamwa, pona oya minene yo sale, kumbama na yo bokonzi na bakonze, parce que yo yoke, pe oyanoli, on le mettait fait appel à l'éternel, on le mettait invoque-moi, je te répondrai, oh Yesu, oh Yesu, na yebete tango tobelele pai na yo, yo oyanoli biso, po pesi solution na bomo ya moko na moko, kumbama na yo, sanjola manayo bope mina biso yoza na biso elongo ola na biso pe na mukana biso lobi to tatola monene na yo nzambe na bomo na biso pe na mabota na biso na kombo na Yesu yoza limo kontipe mobiksi na biso ndeto bondeli boito lobi amen amen bana nzambe to komi na suka ya mabondeli na biso parce que to yokana deya to sisaka na 21h30 21h30 koki to silisi prière na biso malgré tout to bandaki na retard à la prochaine to banda vraiment na 21h30 na 20h30 pour to silisa na 21h30 to ça 1h de temps na présence na Nzambe et kozala vraiment malamu bolimbisi pour na retard ya lelo to sengi ba bolimbisi to tiki ba programme na biso nyonso na maboko na Nzambe Nzambe azala na biso topesi programme na biso tebete tozalaka na programme na biso oyo tolandaka chaque jour na chaque semaine toyebi ba programme na biso chaque mercredi tozalaka na intercession na biso en tout cas tozalaka vraiment mingi to oluka elongi na Nzambe Seigneur wana oyo tobondelaka oyo tolukaka akosala ya minene na bomoi na biso parce que sans prière toza pamba avec la prière nde yango ezosala force toyebana kopersévérer na se na moi oyo Nzambe apambola bino na tiki bino na kombo na Yesu Masia bozala vraiment toujours branché bolanda biso chaque mercredi Nzambe akozwa lokumu.
10 incredibly powerful pastors in the world. They are pastors who are supernaturally very powerful. They can command fire from heaven like Elijah. The burning fire mixed together the whirlwind together, appearing on the grounds on the fourth overflow. They also can walk on water like Christ. And even bring the dead back to life. He's back to life. They can make a fat person to become instantly slim. These pastors are so powerful that they do extraordinary things. You may even think that they are gods. Okay. Let us begin from number 10. By the time we get to number 5 up to number 1, you will be surprised of what the pastors can do. I can do anything because the grace is available. Number 10. Prophet Makandawa. A Zimbabwe-based prophet. He can practically pray for someone who is short and the person becomes Let's tall. watch what the Lord can do right away. This. Please, I want you to position your camera on a proper position. Listen. Go in. Go in. Go in. Go in. Go in. Look at that. Look at that. Look at that. Please. Look at that. Belly, respond to the power of the Spirit. Do you see that? Can you see that? Just look at that. Just look Can at you see that. that? Come on, somebody. Come on, Can you see somebody. that? Just look at that. Just look at that. Can you see that? Look at. Okay. Look at that. Just look at that. Just look at that. Come on, somebody. This guy. Just look at what is happening here. Oh my God. Somebody can now place the hands. Number 9. Apostle Johnson Suleiman. The founder of the Omega Fire Ministry. Based in Nigeria. Apostle operates in a strange dimension of the miraculous. A child who was confirmed dead in his church, was raised back to life instantly as he prayed. Bring the child. Jesus Nazuela Calvary. Tali Makana Iyo Calvary. Iyo Calvary. Jesus Nazuela. Jesus Nazuela. Maybe come back to life. Come back to life! It's back to life. Odogwa Kataka turned my life around. He has turned my Odogwa Kataka turned my life around. Oh. Hey, Odogwa Kataka turned my life around. Hey, Odogwa Kataka turned. Jesus! Go and feed. Number 8. Pastor Benny Hinn. Pastor Benny Hinn operates in the working of miracles. I tell you, you cannot withstand his miraculous coat. I call it the Take it! Take it! Take it! Take it! Take the anointing! She was in the choir. Her glasses fell off. She could see. Somebody get the man right here with the white shirt. Don't get near me. Get him up here. Get him up here. Number 7. Prophet T.B. Joshua. He commanded a child in the mother's womb to rotate and take its normal position. The mighty name of Jesus Christ.
outstretching his right hand, the man of God prays for her in the name of Jesus Christ. Immediately, there is a visible reaction in the woman as Prophet TB Joshua offers prayer under the influence of the Holy Spirit. This is prayer in the power of the Holy Spirit right now. Prayer is happening to her. From the look of her face, you can see she's not comfortable. Look at her stomach jumping. Watch your screen, see what's happening. Her stomach is moving. This is a result of the prayer offered by Prophet TB Joshua just moments ago. So the child is turning. It is the position this child has been, the baby has been coming out with. Before that baby coming out, a lot of wrestle. Doctor has been wrestling, the nursing has been wrestling. Before the baby come out, he has become tired and died. But this time around, he has to reposition to come out straight. It's turning, before now it was bottom, but it's now turning right. It's coming out with the head. My baby is rotating. The baby is rotating. How? Because you are the one carrying baby, you know what is happening in your stomach. You see, the baby is turning like this. It's turning, rotating like this. It's turning body. Yes. Rotating like this. Yes. Jesus. Number 6. Pastor Chris Oyakhilome. Even his shadow can heal the sick, makes the lame to walk. He is known for the healing school. You can't come there and go back the same. Is let down on a stretcher into the presence of the Lord Jesus by his 4 friends. Mr. Ayer was carried in on a stretcher straight from an ambulance into the presence of Pastor Chris. Moved with compassion toward Mr. Ayer, Pastor Chris ministered to him as led by the Spirit of God. The man of God continues to minister to us. The man of God is now moving his legs in an up and down movement, ministering in a special way as he is led by God's Spirit, still performing the miracle of God in Mr. Yare's body. The anointing of God is definitely on Mr. Yare now. You can see, wow, Mr. Yare is getting up. My God, he's rising up. Glory to God. He's standing on his feet again. This is a miracle. God can do this. Glory to God. The man of God embraced him, strengthening him and comforting him with the love of God. And he couldn't get up, but now he is healed. From number 5, you will see pastors that do the unusual. Pastors that suspended on air in church, commanded fire to fall. I tell you, number 1 will surprise you. You want to be updated with the latest happening and events. Then consider clicking the subscribe button now, if you have not yet subscribed. Number 5, Prophet Uratangel. He operates in the supernatural. He was the one that began the miracle money. I decree and declare that today, miracle finances, miracle credits. If I be a prophet of God, miracle money now to prove you sent me. Begin to check your money. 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 Tonight. How much is this? It's 150 and I only had 800. This gentleman, when he left Johannesburg, there was only 18,000 in his church account, and they're in the process of building. There was nowhere that he was expecting money to come from.
But when you declare the miracle money, there's 55,000 in his bank account. Papa! Yeah! Papa! If you believe it, shout yes! Yeah! Number 4. Bishop David Oyedepo, the founder of the Winners Chapel. A man who died and was put in the mortuary, came back to life immediately as Bishop's name was mentioned. Now, this boy died, a student of Auchi Polytechnic. The senior sister is a cell minister in our church in Port Harcourt, not Calabar, Port Harcourt, and told the house, the location provider, who said, no, it cannot happen. God bless location providers, who are men and women of the Spirit. So, they started praying kingdom advancement prayer. Kingdom advancement prayer. Somebody died. Winners are terrible. And then send the one that was before him, who was in the University of Calabar, to go there. So he got there. The mortuary attendant said, you're already late because we embalmed him 24 hours ago. He said, let me see him. He said, Oma, Jesus Christ is here. Wake up. It was speaking. Now, wait a minute. He said, Jesus Christ is here. Wake up. No sound, no voice. He said, I made Jesus that Bishop Oyedepo served. Arise! And they jumped up. Look at him. Hallelujah! Come on, stand to your feet. He rose from the dead. Student in school. Jesus Christ is here. Amen. Cotton already embalmed, fluid drained up, and sneezed out a cloudy blood substance. And that was it. All the chemicals went out, and the fluid came back. Come on now. Come and say power, power. Say no. Power, power. Thank you, Jesus. Number 3. Prophet Jeremiah Mdofufi. I call him a miracle worker. He commands money to appear in people's pocket, phone, and bank accounts. A lady whose body was rotten, immediately as the prophet prayed for her, her body became whole. My wife, my father says, in my daughter, hey, daughter, Baba Jesus, hey, in my wife, you're a Galilee, hey, in my wife, Baba Jesus, hey, in my wife, full of message that I do, in my daughter, Baba Jesus, hey, in my wife. Rise up in the name of Jesus Christ. Alors lève-toi au And nom walk. de Jésus. Et Miracle. Number 1. Ranking the number 1 most powerful pastor in the world. He commanded fire, and it fell inside the church. It is said that he has also walked on air. Guess who? Take a second. Go to the comment below and write the pastor who you think it is. He prays for hands that has been cut off and it grows back instantly. He prays and miracle money of what millions enters people's accounts. He is an example of the scripture that Christ said, "The things I do, greater works shall you do." I saw the Holy Spirit
appearing in this place in a form of fire mixed together with wind in the overflow on the ground. And immediately I stood over here and I closed my eyes and I saw the glory appearing. The physical presence, the Shekinah, the Shekinah. Oh yes. The Shekinah. Oh yes. The Shekinah glory. Jesus. The Shekinah glory. Woo. The Lord is appearing in this place. Oh yes. The Lord is appearing in this place. The Shekinah glory. I call the Shekinah. I invite the glory of God to appear in this place in the form of wind, in the form of a burning fire. I call the glory. His glory. Glory will be revealed. See the Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. See the glory of the Lord. Where the Spirit. The burning fire mixed together the whirlwind together, appearing on the grounds on the fourth overflow. And so many people began to run to see. And the people at the back, some were running, and actually they didn't know what's going on, what's happening. But that's the glory of the Lord. And I want you to know one thing, that God is doing these things not because He was trying to point out that you see to us as Are you finally thinking of straightening your teeth like Alex? He's using painful braces, visits his dentist every... Praise God. But most people largely do not have that understanding, and it has really destroyed our lives. The first thing I want to discuss tonight is the spirituality of life. The first mystery that we want to look at. Everybody write this down. Life is spiritual. Everybody write it down and then we'll say it. Life is spiritual. Say it after me. Life is spiritual. Therefore, living must be spiritual. See, if life is spiritual, then it... No, I'm talking now. If life is spiritual, then it's foolish. More chromosomes to figure out if this one is my relative. Now, the Bible says in the book of Leviticus 25, it is impossible, it is impossible for somebody who is not your relative to redeem you. Now we have what we call in theology tension in the text. When you have tension in the text, now there is a problem. You can't find out who is Jesus. How can he be my relative? Because if Jesus redeemed me, I have a problem because he's not my relative. And according to Leviticus 25, he should be my relative. Then I go to Ephesians 4:6. He is my father. I go to Galatians 4:19. He is my mother. I go to Proverbs 7 verse number 3 and 4. He is my sister. Hebrews 2:11. He is our brother. Leviticus 25:49. He is our uncle and our cousin. He is everything in everything. To the extent that Ephesians... When Jesus was conceived in the womb of Mary, it was of the Holy Spirit. It was not of anyone else.
but it was of the Holy Spirit. So the father of Jesus is not Joseph. The father of Jesus is the Holy Spirit. That is why Jesus is able to stand now and say, I cannot do things of my own, but I do what I see my father doing. But Joseph was... Do you know right now, Jesus Christ, he is our lawyer, pleading for our sins. But when he's coming back, he's coming like a judge. You didn't hear me. When he's coming back, he's coming as a what? As a judge. He's not gonna say, no, I understand I'm a lawyer. It's now, he's a lawyer. If you want to forgive sins, now. To represent you, to plead you, now. To plead it for you, it's now. But when he's coming back, he want to come as a lawyer. He'll come as a judge. Hi everyone, welcome back to my channel. It is a pleasure to be here, and I am so glad that you guys tuned in to listen. Hello, this is still Tony White, your #1 gospel information data bank. Today I bring you 10 maverick prophets from Africa. There's something unique and very common about these prophets. You want to find out? Let's go. 10 maverick African prophets. Number 10, Prophet Obofor. Prophet Obofor is the founder of Anointed Palace Church, Ghana, West Africa. His real name is Prophet Asantman Bofor. Prophet Obofor tags himself as the only human to be made an angel by God. He boasts of having 14 to 15 serious companies. Prophet Obofor is in a cold war with another prophet in Ghana, and they are both rivals. Prophet Obofor claims to build a 20,000 capacity auditorium in less than a month. Prophet Obofor claims that he does not collect offering from his church services. Prophet Obofor plays secular music in his church. In 2019, he has bought a Rolls Royce worth over $400,000 and a mansion in Trasacco Estate, the most expensive estate in Accra, Ghana, estimated to be worth $3 million. Number 9. Prophet Daniel Obinim, founder International Gospel Church, Accra, Ghana. Prophet Obinim is also known as Angel Obinim. Prophet Obinim is the most controversial Ghanaian prophet. He's also the most well-dressed. Prophet Obinim is one of the richest prophets from Ghana. He has major investments in real estate and he owns hotels. Members of Prophet Obinim's church claim he transforms to other beings to visit them and do miraculous things for them. Prophet Daniel Obinim is popular for giving out lottery numbers to followers who come to testify of winning huge sums. Prophet Obinim owns 3 TV stations. His wife is a popular gospel musician known as Florence Obinim. Prophet Obinim's 15-year-old son has also started prophesying. Prophet Obinim had confrontations with the law than any man of God in Ghana. Prophet Obinim claims to be the richest pastor in Ghana and claims that he can buy an aircraft at the wink of an eye. Prophet Obinim is in a deep controversy with another major prophet in Ghana. Number 8, Prophetess Lucy Natasha, founder Prophetic Letter Glory Ministries International, Kenya. I have a graw for the words of my bones. Mahanga Gujo for Gaelgum. Prophetess Natasha bought a plane in 2019. Prophetess Natasha is friends with Shepherd Bushiri and is a spiritual daughter to Prophet Jeremiah Fufunye.
very beautiful prophetess Natasha is single. The mother of prophetess Natasha is also a pastor. Prophetess Natasha was ordained a reverend minister in 2012. Prophetess Natasha has choice automobiles that she has named Oracle, and she has 7 of these automobiles named Oracle 1 to 7. Prophetess Natasha has written 12 books. Prophetess Natasha always turns out in the same color of fabric with her bodyguards who she always moves around with. And she does not call them bodyguards, she calls them stewards. Kenyan VIPs attend the church of very beautiful and well-shaped prophetess Lucy Natasha. Number 7, Brother Joshua Iginla, also known as the Ororo Master, founder Champions Royal Assembly, Abuja, Nigeria. Brother Iginla had staunch Muslim parents who disowned him when he converted to Christianity. Brother Iginla owns Champion Television and is building an 80,000-seater auditorium in Abuja, Nigeria. In 2015, Brother Iginla gave out 22 cars to celebrities. He was followed by 32 cars in the past years. He predicted the outbreak of the Ebola virus on the 31st of December 2013. In 2019, Brother Iginla shocked the world by revealing that his wife and him have children outside of marriage, which led to the separation of their relationship. Brother Iginla owns a healing pool called the Pool of Bethsaida. Brother Iginla has produced a Nollywood full-length movie on his life. Number 6, Prophet Jeremiah Omoto Fufunye, also known as the Owomowo One, founder Christ Mercyland Deliverance Ministries, Nigeria. His ministry is 5 years old and is reputed to be the fastest growing ministry in the world. Prophet Omoto has the largest gathering of people at any of his church programs in South Nigeria. Prophet Jeremiah has been able to make South Nigeria very popular in the African and the world map. Prophet Jeremiah owns an artificial lake called the Pool of Bethsaida. He has 2 private jets and several choice automobiles, and Prophet Jeremiah moves around with a retinue of bodyguards. Prophet Jeremiah has one of the biggest church cities in Africa. In this city is his Mercy TV, 2 auditoriums, mountains, streets are guest houses. Prophet Jeremiah is popularly known as the Dancing Prophet. Prophet Jeremiah is one of the largest givers in the world. Prophet Jeremiah at every of his services gives out more money than is collected as offerings. Number 5, Apostle Johnson Suleiman, founder of Omega Fire Ministries, Edo State, Nigeria, also known as the Restoration Apostle. Apostle Suleiman is very outspoken. Apostle Suleiman just acquired a private jet in 2019. He comes from a staunch Muslim background. Apostle Suleiman has a doctorate degree in philosophy. He has a first degree in mass communication. Apostle Suleiman owns Celebration TV and also a Christian radio station known as Voice of Fire Radio. This prophet has a reputation for confronting political rulers in Nigeria. Prophet Suleiman is the author of several books. In 2017, Prophet Suleiman was accused by a Canadian-based singer of being her lover. This was later found to be a false accusation. This lady confessed that she was paid by top politicians to humiliate him. Number 4, Alph Lukao, also known as the Apostle of Faith. Congolese-born Alph Lukao is the founder of Alleluia Ministries International, based in Sandton, Johannesburg, South Africa.
Flamboyant Alf Lukau has 840,000 followers on Facebook and 89,000 on Instagram. Alf Lukau is a lover of cars. He has a Lamborghini, he has a Bentley, he has a Rolls Royce, he has a Ferrari, and he has a 3-wheels bike, and he tops it all with a private jet. Alf Lukau's church is 17 years old. Alf Lukau sometimes charges fees for his services. Alf Lukau owns an investment company. Prophet Alf Lukau has 95,000 members in his church spread in Namibia, DR Congo, Zambia, Europe, and South America. Number 3, Prophet Hubert Engel, founder Spirit Embassy, also known as the Prophet of Success. Prophet Engel is British, but originally from Zimbabwe. He hosts private audiences with heads of state, top politicians, and top celebrities, including ones with world icon Nelson Mandela. Prophet Engel is a former finance lecturer. He has 2 degrees in business, finance from Salford University in Britain. Prophet Engel is a real estate guru. He has multiple TV channels and owns a record label. Prophet Engel has the popular Ghanaian gospel artist Sonny Badu on his label. Prophet Engel was voted the most influential Zimbabwean a few years ago. Prophet Engel gave accurate prophecies about the deaths of Michael Jackson and former British Prime Minister Margaret Thatcher. He also gave accurate prophecy about the Kenyan Mall massacre, among many world events. His prophecies include the dates and times, even a year before they occur. Though he denies it, Prophet Engel is rumored to be worth over $60 million. His 15-year-old son is already performing miracles and giving prophecies, and his son is currently under the tutelage of Chris Oyakhilome, founder of Christ Embassy. Prophet Engel has 37,000 followers on Instagram and 20,000 on Twitter. Number 2, Prophet T.B. Joshua, founder, Synagogue Church of All Nations, Nigeria. Prophet T.B. Joshua owns the largest Christian television network in the continent of Africa. Prophet T.B. Joshua has over 2 million followers on Facebook. He is the most popular pastor on YouTube. He has over 800,000 subscribers. Prophet T.B. Joshua is reported to have given away over $20 million to charity in the last few years. Prophet T.B. Joshua has more high-profile visitors to his church than any other prophet or any other church in the continent of Africa. Prophet T.B. Joshua has had the likes of Winnie Mandela visit his church, the likes of the late president of Ghana, John Atta Mills, the likes of the current president of Liberia, George Oponwea, all visiting his church. Prophet T.B. Joshua is the world's most controversial and the world's most misunderstood prophet. Number 1, Shepherd Bushiri, also known as Major One, founder, Enlightened Christian Gathering. Shepherd Bushiri's net worth is around $150 million. Shepherd Bushiri has 4 private jets. One of these jets is worth $37 million. Shepherd Bushiri has a fleet of cars and houses. Shepherd Bushiri is one of the most controversial prophets from the Southern African region. He was banned from Botswana. Prophet Bushiri owns hotels and he has stakes in mines and other businesses. I hope that was informative. Remember to subscribe to this channel. Remember to share the video. Until I come your way next week with yet another enchanting information about our gospel artists, our gospel ministers.
10 incredibly powerful pastors in the world. They are pastors who are supernaturally very powerful. They can command fire from heaven like Elijah. The burning fire mixed together the whirlwind together, appearing on the grounds on the fourth overflow. They also can walk on water like Christ. And even bring the dead back to life. He's back to life. They can make a fat person to become instantly slim. These pastors are so powerful that they do extraordinary things. You may even think that they are gods. Okay. Let us begin from number 10. By the time we get to number 5 up to number 1, you will be surprised of what the pastors can do. I can do anything. Because the grace is available. Number 10. Prophet Makandawa. A Zimbabwe-based prophet. He can practically pray for someone who is short and the person becomes Let's tall. watch what the Lord can do right away. This. Please, I want you to position your camera on a proper position. Listen. Go in. Go in. Go in. Go in. Go in. Look at that. Look at that. Look at that. Please. Look at that. Belly, respond to the power of the Spirit. Do you see that? Can you see that? Just look at that. Just look Can at you that. see that? Come on, somebody. Come on, Can you see somebody. that? Just look at that. Just look at that. Can you see that? Look at it. Okay. Look at that. Just look at that. Just look at that. Come on, somebody. This guy. Just look at what is happening here. Oh my God. Somebody can now place the hands. Number 9. Apostle Johnson Suleiman. The founder of the Omega Fire Ministry. Based in Nigeria. Apostle operates in a strange dimension of the miraculous. A child who was confirmed dead in his church, was raised back to life instantly as he prayed. Bring the child. Jesus Nazuela Calvary. Talima Canani, oh Calvary. Io Calvary. Jesus Nazuela, Jesus Nazuela. Baby, come back to life. Come back to life! It's back to life. Odogwa Kataka turned my life around. Has turned my Odogwa Kataka turned my life around. Oh. Hey, Odogwa Kataka turned my life around. Hey, Odogwa Kataka turned. Jesus! Go and feed. Number 8. Pastor Benny Hinn. Pastor Benny Hinn operates in the working of miracles. I tell you, you cannot withstand his miraculous coat. I call it the Take it! Take it! Take it! Take it! Take the anointing! She was in the choir. Her glasses fell off. She could see. Somebody get the man right here with a white shirt. Don't get near me. Get him up here. Get him up here. Number 7. Prophet T.B. Joshua. He commanded a child in the mother's womb to rotate and take its normal position. The mighty name of Jesus Christ.
stretching his right hand, the man of God prays for her in the name of Jesus Christ. Immediately, there is a visible reaction in the woman as Prophet TB Joshua offers prayer under the influence of the Holy Spirit. This is prayer in the power of the Holy Spirit right now. Mary is happening to her. From the look of her face, you can see she's not comfortable. Look at her stomach jumping. Watch your screen, see what's happening. Her stomach is moving. This is a result of the prayer offered by Prophet TB Joshua just moments ago. So the child is turning. It is the position this child has been, the baby has been coming out with. Before that baby coming out, a lot of wrestle. Doctor has been wrestling, the nursing has been wrestling. Before the baby come out, he has become tired and died. But this time around, he has to reposition to come out straight. It's turning, before now it was bottom, but it's now turning right. It's coming out with the head. My baby is rotating. The baby is rotating. How? Because you are the one carrying baby, you know what is happening in your stomach. You see, the baby is turning like this. Eh? It's turning, rotating like this. It's turning body. Yes. Rotating like this. Yes. Jesus. Number 6. Pastor Chris Oyakhilome. Even his shadow can heal the sick, makes the lame to walk. He is known for the healing school. You can't come there and go back the same. Was let down on a stretcher into the presence of the Lord Jesus by his 4 friends. Mr. Ayer was carried in on a stretcher straight from an ambulance into the presence of Pastor Chris. Moved with compassion toward Mr. Ayer, Pastor Chris ministered to him as led by the Spirit of God. The man of God continues to minister to us. The man of God is now moving his legs in an up and down movement, ministering in a special way as he is led by God's Spirit, still performing the miracle of God in Mr. Yare's body. The anointing of God is definitely on Mr. Yare now. You can see, wow, Mr. Yare is getting up. My God, he's rising up. Glory to God. He's standing on his feet again. This is a miracle. God can do Glory to God. The man of God embraced him, strengthening him and comforting him with the love of God. And he couldn't get up, but now he is healed. From number 5, you will see pastors that do the unusual. Pastors that suspended on air in church, commanded fire to fall. I tell you, number 1 will surprise you. You want to be updated with the latest happening and events. Then consider clicking the subscribe button now, if you have not yet subscribed. Number 5, Prophet Urangel. He operates in the supernatural. He was the one that began the miracle money. I decree and declare that today, miracle finances, miracle credits. If I be a prophet of God, miracle money now to prove you sent me. Begin to check your money. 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 Tonight, how much is this? It's 150 and I only had 800. This gentleman, when he left Johannesburg, there was only 18,000 in his church account, and they're in the process of building. There was nowhere that he was expecting money to come from.
But when you declare the miracle money, there's 55,000 in his bank account. Papa! Yeah! Papa! Hey! If you believe it, shout yes! Yeah! Number 4. Bishop David Oyedepo, the founder of the Winners Chapel. A man who died and was put in the mortuary, came back to life immediately as Bishop's name was mentioned. Now, this boy died, a student of Auchi Polytechnic. The senior sister is a cell minister in our church in Port Harcourt, not Calabar, Port Harcourt, and told the house location provider, who said, no, it cannot happen. God bless location providers, who are men and women of the Spirit. So, they started praying Kingdom Advancement Prayer. Kingdom Advancement Prayer. Somebody died. Winners are terrible. And then send the one that was before him, who was in the University of Calabar, to go there. So he got there. The mortuary attendant said, you're already late, because we embalmed him 24 hours ago. He said, let me see him. He said, Oma, Jesus Christ is here. Wake up. It was speaking. Now, wait a minute. He said, Jesus Christ is here. Wake up. No sound, no voice. He said, I made Jesus that Bishop Oyedepo serve. Arise! And he jumped up. Look at him. Hallelujah! Come on, stand to your feet. He rose from the dead. Student in school. Jesus Christ is here. Amen. Continue. Already embalmed. Fluid drain up. And sneezed out a cloudy blood substance. And that was it. All the chemicals went out. And the fluid came back. Come on now. Come and say power plus power. Say no. Power plus power. Thank you, Jesus. Number 3. Prophet Jeremiah Mdofufi. I call him a miracle worker. He commands money to appear in people's pocket, phone, and bank accounts. A lady whose body was rotten, immediately as the prophet prayed for her, her body became whole. My wife, my father says Christ in my daughter. Hey, daughter, Baba Jesus. Hey, in my wife, you're of Galilee. Hey, in my wife, Baba Jesus. Hey, in my wife, full of message that I do. In my daughter, Baba Jesus. Hey, in my wife. Rise up in the name of Jesus Christ. Psalm chapter 23 verse 1. The Lord is my shepherd, to feed and guide and showed me. I should not want. He let me lie down in the green pasture. He lead me beside and still and quiet water. He refreshed and restored my soul. He lead me in the path of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the sunlight of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Your hold to protect and your staff to lead. They comfort and they console me. You prepare a table before me in the presence of the enemy. You have anointed and refreshed
my head with oil. My cup overflow. Surely goodness and mercy and unfailing love should follow me all the day of my life, and I should dwell forever throughout all my days in the house and in the presence of the Lord. Amen. Psalms chapter 91, verse 1 to 16. Living in the Most High shelters, camping